Bandeko batali émission Nabiso, bandeko bana ya camp du peuple. Mbote nabino lisusu na yebi ete tango nyonso oyambaka biso na bitando ike po bolanda maye topesaka bino mikolo nyonso boyebi camp du peuple tango nyonso soki mwa likambo ezali tozongaka mbangu noki pona kotalisa bino pe koyebisa bino maye maso mazali koleka omboka biso. Na mokolo lelo to koumela mingi te tozali tolobela mwa muke makambo etali COVID-19 tolobela lisusu makambo oyo etali basoda na biso kuna na frontière boyebi ke kuna na se angele kuna na sud na Katanga ba masasi kuna bazambie bakotaki bazwaki bamboka na biso lolenge kani makambo ezali ko évoluer na sur le terrain et puis tokosukisa pona kotala likambo ya le 17 mai. Kasi lelo na yambi ndeko Patrick na camp du peuple tokabola na ye ensemble makambo mazali koleka na mboka na biso atalisa makambo ya yoki makambo ya moni pe elongo tokosolola po bino pe boyeba bozala au courant na nyonso ezali koleka na kati ya mboka na biso Congo. Ndeko Patrick Mbote Mbote ndeko ambassadeur boni lelo oye kotala biso awa tozana esengo mingi ya koyamba yo nakanisi libota makambo nyonso ezali koleka malamu ya libota batu nyonso baza malamu mboka nde ebengi biso toye tosolola po yango nde esangisaka biso soki yango te fale toke kosala makambo na biso misusu loko ezali tozali awa mpona kobundela yango toyeba verité tobimisa yango na libulu oyo yango ezali na kati ya kokota tokutanaka tosolola mambo mboka tolakisa mpe bandeko na biso oyo misusu bazolanda biso bameka kotia ya bango libanga place nini oyo kotia ya yo libanga po ata bana na yo bakanisa yo mokolo moko bayebaki papa mama na biso babundelaka mboka. Merci ndeko Patrick lokola ndenge na yebisaka bino tango nyonso ke Congo ezali yo ezali ye ezangai Congo ezali mboka na biso Congo ezali esika mutu nyonso il faut tobundela pona parti politique te tobundela pona ba leader te mais tobundela pona Congo nde mboka na biso. Merci ndeko Patrick tokota mbala moko na makambo na biso tomoni sikoyo COVID-19 na pesa bino chiffre pour la journée à lelo to comme déjà na 1455 bato yo bazui mais to sala ko bona makambo belende ko ngai COVID-19 oyo eyeli biso de makambo tant mususu omona bato maladi bakomi ko senga biloko ko lia mutu maladi omona kangi isi makolo maboko mamutu likolo na téléphone na WhatsApp mutu maladi omona bimi na fenêtre yo wana zo yeba banzembo mutu maladi oyo baluni ni sa porte mangu mutu maladi azo réclamer mongo ye mongo ko tazo réclamer abima kende na ye aluka biloko ya biso ko milo ko mapa ya biso maladi kuna na Congo ya lokola mapa depuis bandi ezaka ka makambo oh balobi eza yango oh ezalité oh ba et comme il aura mapa mboka wana toza na besoin ya sérieux ba tu faut pas comme maintenant nous sérieux pas possible toza moins sérieux na niveau moko que tozo mona cop bisika nyonso malade ezali na monde entier mais bande ko nazo ebate pourquoi toyoki président de la république basali conseil des ministres alobi na ba ministre que ayoki que bazoteka bibembe bakomo koteka bibembe totalaki na video moko mutu akufi na accident bande ko ne bazo réclamer balobi te akufi na accident akufi na corona te mais bato wana baye balati biloko na bango wana c'est vraiment sérieux faut tozwa makambo au sérieux mutu aza akufi bande ko ne baye batu ya soki inerbe bakei bakopere bapesi mbongo basali certificat de décès oyo ezolakisa ki mutu wana akufi na corona mais lelo tomoni ministre eteni aza ko démentir eloko wana vérité ezali wapi mais eteni oyo aza complice te parce que eteni oyo soki totali banda ya banda makambo na ye ezalaka toujours ezangaka précision tozali komona bandeko na biso oyo bazali kobena tozomona lere nyonso ndenge bazali kolobela oyoka kuna oyo bazali kosala cop bamosusu bazotinda kuna ba audio ba voice tozoyoka keno pesa kombo soko pesi kombo ekoti na liste oza na $300 soki mutu na bino akufi bamosusu bazopropose bango 3000 po bazwa bibembe oyo coronavirus abiseli oh corona yango nazobenga ngo mapa te ekomi marchandise comment est-ce que mutu akoya tala ba oyo bakaya liboso bakangaki wana corona balobi bato bazala soki 2 semaines na quarantaine mais ya biso komo sala ba 1 mois c'est pas possible
Donc on dit maso bato comme na 21 jours mais to moni bato ba outi ko bima na hôpital muso ba sali ba 2 mois muso ba sali bato wana maladie nini wana mboka na biso eza makamba ndeko batali bo yoki ndeko Patrick ndenge abengi yango lipa coronavirus na biso ekomi lipa yango na lobaka lere nyonso ke mboka na biso eza lokola mboka bato batambola ka mutu na sema makolo likolo parce que makamu nyonso eza inversion des valeurs likambo ezali ya kopesa bato information yesengeli ke tozana bato ya solo bazali kobela bato yango bazali kobela na poto tozomona mutuka azobela zana batie na mbetu bazomema ye na placard alali aza kobouge te oyo ya biso okomona mutu atelemi kuta azobunda azosenga bima biso tozobela te mais na ye mutu azosengaka bima est-ce que aza normalement si on a état na ye est-ce que basali ye test bapesaki ba résultat po maladie wana so certainement eza na bato mosusu ozozwa au développer des symptômes qui sont non normal mais bazo peso cure wana bazo peso kisi jusqu'à un certain moment ta 2 semaines on a babimisi mais au moins là muto avandi kuna kisi bazo pesa te suivi exact prise en charge exact muto avandi balobi kaza na corona siko ko biga ndenge mais baza na posa ka batu bakufa eza pasi mboka na biso oyo toyebite bat mais batu bino batu bozali kuna na kati ya Congo toyebite bozala mayele eloko na moni ezali ko kamusanga lobi natali émission à lobby namoni kingasani bato balobi awe pa na biso malade ezate natali na bandane na lingwala bato bazotambola balobi makambo wana biso toyebi yango te alors ba chiffre oyo bango bazomatsa ezowuta wapi peut-être na ndenge bazofuta mbongo nde bazokomatsa ba chiffre wana ce qui est vrai que malade eza puisque to moni eza na malade ezali na monde mais siko façon bazomemela makambo wana na mboka na biso ezali correct te parce que oyo koya boma bato nyonso bon on a battu ba komi ko kufa o telemi na nzela o koyi oyebaki te kozwa ki malade puisque ba pesi batu ba condition comment est-ce que to banda ko vivre na temps o ya maladie batu bazo respecter en côté ba o bazo landela mamango ya maladie boye bisa biso ata ba statut ya vrai bozo c'est son ya solo te tozo mona kaka ba bimisi o baka e komi no na 2 ba bakisi no na 5 85 baka ezo mataloko mapa Ata ma pango baliaka ya moko muto sala na boulangerie ebi kelelo na produire autant lobi na tape mananu ateka ngo zimbongo ngo simbi ngo na maboko mais ya biso baka tozo mona batu babiki 5 batu babiki 4 mais ba o baza maladi wana okokende bake bachango bache bango place moko baza place moko bazo nazo ebati makambo ngo ekomolekela batu tozo comprendre te prise en charge eza bien te na Congo to moni docteur Jérôme Maye voilà c'est on est dans loba Jérôme azali docteur moko yazali na ba compétence azali na bwanya azali na mayele ye azali ko yeko la plante babengi artemisia na ite na lingala soki babengaka yango nini toyebi yango te mais ezali artemisia ne plante oyo asalaka yango alobi ke na Congo eza ebele mais kosala oyo akosala na ndenge abimisaki kisi wana na Madagascar eza différent mpo Madagascar ezalaki cure préventif na nini traitement curatif c'est-à-dire que soki omeli yango ezokanga sida donc nani coronavirus na moyen kote eza te eza lokola béton batieli yo na mongongo mais ntango mosusu mpe soki oza nango ezali kobundisa ti jusqu'à ce que bato bazali kobika mais alobi ke na Congo awa lokola na kei na komeka na changer méthode ya kosalela yango de façon que ezala curatif c'est-à-dire que moto ameli mpenza 14 jours esili nyonso ekei toyoki auti kosala azaki alekaki pa bosembe alobi na ye ke azosenga ne kaka bapesi kaka 20 malades ya nalandaki ye ameka 20 malades na 2 bapesi 20 malades bapesi 2 semaines moto abongo soki azodefie bino il faut kopesa mais bazotia ye bakale jalousie mboka na biso jalousie eza makata mboka na biso toza na besoin ko développer ba valeur na biso comment ko développer moku tu na ko utiliser zo zangangai il faut ko lakisa batu ke toza pena batu o baza compétent to ko matisa Congo na mwana mboka moko asali eloko moko ya solo et telemisi mboka na biso batangi mboka na biso bisikanyo zo na mokika mais ya biso alobi aza na ba compétence ba konzi na biso nde bazo bundisa na muto liboso to landaki pa Marius awa lobaki ke solo laka atindaka mukanda epa eteni atindi mukanda na INRB atindi mukanda muto atikala kotenga il fallait intervention ya président pour aya ozo mona ke sérieux ezate batu bazo mona kaka mbongo place bazali soki mbongo ye azotala nanu poche na ye yango tozo mona misusu bake kuna bakomo wanga na tribunal
yango ndeko Patrick ndenge olobi nalandaki natangaki mingi à propos ya ndeko na biso wana Jérôme Munyangi asa mutu moko aza na bwanya asali ba conférence ebele na poto atamboli ebele asali ba preuve ya koyiboyebi na ye pe andimi ke soki na ye na kosa mais mboko ya biso ti sikoyo to comprenaka te bandeko ya ye kokuta wana bakomi kosala jalousie impossible mais na sepeli quand même temps akei kokuta na président ba isolé ye ba cheye asala na ndeko moko oyo bayeba na ye basala bakisi wana yango asengi bapesa ye ata 20 personnes nanu ameka nanu kosalisa. J'espère que na mikolo ezali koya soki amei kotraite bango tokoki kozwa solution ya bien mais kasi problème mosusu ba chinois eloko ekamusi biso tomoni kaka chinois 10 ba chinois baye ba chinois soki totali na ndenge évolution ezali ya maladie okomona ke na Italie bakomi na ba 23 000 na Amérique bakomi soki na ba 40 000 okei bamboka mosusu ba Allemagne ba nini bakomi musika mais côté wana ba chinois bazokende te biso toza kaka na à peu près 50 na ba 50 décès mais chinois alongwe kuna ti aye na Congo po aya kosala nini toyebi ke ba chinois banda bakoma na Congo eloko malamu basala biso mais ba chinois baye kosala nini. Bon, analyse on a sala na mambo ba chinois ezali boy tant maladie o ebandi ezalaki copie ya OMS ngai nazo saluer courage ya bandeko na biso eza Burundi to Uganda o babengani Burundi courage na bango je salue OMS lelo so bomoni Jérôme wana azali jeune azana moins de 40 ans garçon wana bandi ko sala ba recherche na abungisami na OMS parce qu'il y a des africains OMS qui se bimi na Madagascar bazwali ko bungisa kisi wana po kisi uti Afrique bolanda ko président Madagascar alobaki on. Le grand problème est que batu wana bazana posa biso to zwa vaccin ba chinois wana ti bazo ya place tout bazo leka bazo tika hekatombe baleki na Italie bomoni mambo leki bakei Canada bomoni mambo zo leka na Canada batu bazo kufa lokola problème lelo bazo ya na Congo po bango moko ba OMS elobaki na batuke Afrique et kozala pire que bisinga mususu mais bazo mona résultat eza contraire na makambo na bango ba prévenaki ezali biloko moko to ko encourager te chinois azonga akende nanu ko banda ko fongolisa misu na ye emona malamu baya na mboka na biso to ko boma biso tozali na mabele biso ba africain tozana banzete nyonso bakisi oyo OMS asalelaka bato atindaka yaka kotekela biso cher nalandaki eloko moko ka epa Jérôme Munyangi lokwa tozobela mambo ya santé alobi ba pharmacien ya minene ya mokili bazo tekelaka ba africain kisi ya mabe kisi wana ezali po biso tokufa po plan ya mindele ezali ke Afrique bazo Afrique sans les africains place tout ozo kende so botani na États-Unis bango moko bazo lo bango clairement ke ba noir bazo kufa na maladie oyo mingi ke mindele ok na Angleterre statistique ezo la ke ba noir 60% ba noir bazo kufa ke 40% ya ba mindele donc plan na bango ezali ba exterminer Afrique ezalaki erreur ba chinois il fallait pas baya en Afrique koya na bango bayaki cop mais biso ba congolais photo fongola misu muto abenga yo te ba ko pesa vaccin po bino boza wana muto alaki so $100 likasa vers wana omoni ke vina ngai suki wana na zui mais bazo boma yo ba ko tubo eloko moko na nzoto 50 ans plus tard malade c'est que yo kokufa okufi cancer talaka ba cancer ndezo boma batu na mokili ba chinois wana ba yena cop il faut toyeba réellement oyo ba travailler na ba expert congolais batika bangote soki gouvernement na biso endimi basala wana ezali erreur mais lokola basi bakomi botika bangote bozala na bango bisinga nyonso bazokende ba expliquer bino réellement eloko alors soki bazoloba na chinois boyebisa bango baloba français bolukaka ba interprète omoni bandeko boyoki bino moko bosala ke bana ba chinois bisika banda to banda coopération oyo na Chine ezana eloko penza ya malonga basala biso te à part mbongo ebele mobutu apesa bango batongela biso palais du peuple batongela biso pont maréchal mais na côté médecine chinois atikala kosala biso eloko te chinois soki azalaka posa boyebi combien de chinois bazana na Kinshasa soki bazalaka na posa kosalisa biso je pense na koya ba chinois baye ebele boy bakokai kosala même bopito moko ya minene oyo bato bakokai kozwa soin facilement mais bisika malade ezali chinois akeite chinois azoya kaka esika malade eza moke peuple congolais bofongola misu bokeba botia chinois singa bozala lokola ngwa botika ye akende te chinois azali ndoki
chinois akoki koya aye kotia mwa erreur ya kisi po boyoki ndenge ndeko Patrick alobi que docteur Jérôme Mouniangi alobaki ete chaque fois nga mpe nalandaki ye omes azotinda bakisi ntango balo ya bakisi ezobima na bapharmacie mingi ezali périmé. Alors ntango eza périmé moye babwaka eza te bazoluka bainsere yango to batia yango na batia baproduit wana na batu na bamboka oyo ezali moins développé neti bakongo neti bamboka oyo ya pamba ezangi nango ne bakotia bakisi wana après bino le bozwa bakisi wana bozozwa malade. Vaccin wana ezali koboma, vaccin wana ezali korendre bino bokozala na bakoka mbula na mbula bakoka bakotonda na Congo. Vaccin wana ezali korendre batu stérile. Vaccin wana ezali eloko ya komela ya komekozwa yango te. Bobo ya vaccin wana sauver vie ya ndeko na yo, sauver vie ya mwana na yo, ya koko na yo, ya mama na yo, kozwa $100 te pozwa vaccin, kozwa 5 ya loso te pozwa vaccin. Ndeko Patrick mboka na biso ba chinois na yebi eloko baye ko sala donc bazali en complicité na gouvernement parce que baye pamba te na landi vidéo tango baye ba komi na aéroport Angile gouvernement bakenda ko yamba bango mais au gouvernement na biso pe comment boko ko exposer peuple na bino boy Bibembe président Félix Antoine ministre de la santé etende abina yoki bazali koteka Bibembe ezali ndenge nini alobi eloko ezate mais c'est une réalité touti kolanda mikolo eleki awa na nini na Top Congo mutu azali kobenga kutu bato alobi boya kotala soki lokuta tala mutu yeyo alingi apesa biso mbongo azo ebembe na biso akende azali awa bosala noki boya. Ce sont des choses qui se font et cette réalité est vraie. Donc bazali kozwa Bibembe bakotisaka na montant na ba nombre batu soki ekomi ebele omesa ozwa mbongo atindi gouvernement azwi mbongo wana ale. Donc bokeba na bino bato ozali kopesa bakombo na bino botiaka bakombo na liste po ekende na omes balobaka tokomi na 2000 ka na 2500 na 5000 ti après okoma catastrophe mbongo ekoya bango bale mbongo wana. Omes auti kopesa 47 millions, Banque mondiale auti kopesa 360 millions. Mbongo ba peuple petit peuple ba sangisi na Congo ezalaki au moins 85 millions. Mbongo wana ekei wapi? Bato maladi bazomona kisite. Mbongo wana ekei wapi? Tomoni awa Madagascar atindi lo ya 2000 kir pona COVID-19. Est-ce que bakisi yango ezokende wapi biloko wana nesu ndeko Patrick? Ba chinois oyo nazongela na likambo ba chinois photo bossa na te ke virus euti Chine. Euti Chine. Eloko nini ela kisate ke bato wana ebele bota la film ya Jack Bauer ba o batala ba film. Eloko nini ela kisate ke bato bakoza ba yeli biso virus wana ba yena ngona mwa flacon moko boye kamba koma kana Congo ba fongoli batiki yango ekei. Ekei panzani po ezokenda mopepe. Po bisika nyoso bazoleka bato bazokufa par centaines. To moni na par dizaines j'allais dire na ba Chine na Italie bato olamuki boye bato bakufi 2000 3000 bato bakomo kufati na ba 2500. Pas possible ça. C'est impossible. Toka moi. Si quoi epa na biso tozala nano na pasi nanu système na biso ya santé za nanu mawa. Si quoi ta bato babanda lelo babeli 2000 bokocha bango. Na mona ki tour liboso tang bayaki na Kingasani babengana ki bango. Mais pourquoi tour oyo bato bakoki ko se révolter te pona ko bengana bango basonga? Ah bande on a biso pe na ebité moko boye biso pe toza ba porte malheur na biso mo. Malheur na biso za ligne peuple. Tala peuple ango to bundisa kabila awa to mona babetela ye maboko. Ya biso za la raka bongo. Biso ata to bundisi mutu lelo tozo mona pasi mutu ana zonyo kola biso eta mutu ana kokende na sima to kobetela bango maboko. Boyebi bien que virus wana Trump a boyi ba chinois ba kende États-Unis. États-Unis est un pays moko ya munene. Pourquoi boyi? Et pourtant bato bazokufa États-Unis a enregistré beaucoup de morts dans le monde mobimba. Akoka kondima aide à ba chinois ki bango ne bazwa ki vaccin bato bazan expérience eza bon. Pourquoi boyi bon? Mais biso vaccin eye bato bakufi moins de 100, malade eza moins de 2000 personnes, ba chinois baye. Baye pona basi sa maladie ou bien baye pona maladie comme ebele ou bien baye pona prévenir. Ezali question ezotika la lokola mythe. Faut toyeba biso ba congolais to fongola misu to éviter ba sentiment bilo mususu faut tozonga mboka wana eza ya biso. Soki yote soki ngate to protéger mboka wana to kokufa biso nyonso bato musu ba ya ko occuper mboka wana à notre absence. Merci mingi ndeko Patrick rakanisa bandeko na biso balandi biso malamu na bokebi penza ete conseil to pesi bino kotika chinois kenete chinois la lokola mbwa bocha ina singa.
Donc, s'il faut qu'on bengana yebo bengana bango bazonga. Tout ça n'a pas ça va chinois. Tout ça n'a pas scientiste et belé. Et belé, ba docteur et quoi la bazawana. Ba docteur Jérôme Mouniangi azawana. Ba docteur belé bazawana. Moko na mutu komona ba bimisi kisi boko na kivu kuna ba docteur. C'est-à-dire que nous avons des gens, des intellectuels, ba compétences ezali, makambo eza ebele oyo tokoyi kosala ba kisi wana ndenge bazoko. Tala Madagascar tilelo. Ata mutu akufite. Te mutu ali boso kufilelo to mutu to kolanda na information. On mutu ali boso akufite. Tu na bango et ali boso depuis malade banda. Mais c'est quand même un effort. Et ça effort ya makasi. Hein? Ya makasi. Depuis les banda soki lelo to comme soki na deuxième mois ya ngoyo mais mutu aye kokufa moko. Donc je pense que c'est un grand effort. Congo, Bakonzi, un peu canaliser, aider bateau et bazo ko chamaye les pona ko sala moi produit de façon que bande konabiso babika. Wa les alaki dossier ya Covid-19 to ici. Lelo ezali mokolo bazali ko fêter le 17 mai. Le 17 mai ezali mokolo oyo Laurent Désiré Kabila akotaka na ba after. Mokolo oyo bayelaki biso Kabila. Mukolo oyo bayelaki biso ba Rwandais na Congo. Mukolo oyo Rubero ba James Kabare ba oyo mususu wana nani ba Rwandais nyonso Muyambu. Bango nyonso tu bayaka le 17 mai. C'est vrai, toko commémorer yango penza po to sala nini nango parce que bato le 17 warende mukolo nde passe na biso ebandaki. Yo mona ngai na Congo jamais les 17 ans jamais tu peux commémorer mukolo wana parce que à partir de 17 passe na biso banda mukolo wana Mzee Kabila yaka na ba discours ya bien mais tango akomaka Etienne Tshisekedi ayebisaka ye yaka to solola futa facture bakende tozongisa bango na Rwanda tozongisa bango to diriger mboka a relégat Tshisekedi wa Mulumba leloyo aumela na pouvoir te kaka ba oyo ya mema tango aye ko comprendre que bato bayaki pona kozwa mboka na biso asaleli patriotisme écoutez vie elo muza azalaka te atikeli biso 18 ans ya souffrance na soi-disant mwana na oyo ya memaka soi-disant mwana na memaka akopera na mindele batia biso pasi oyo tozomona ti lelo na mboka na biso ligola le 17 mai oyo bato bazali ko commémorer pona nga ezali fête te ezali pasi ebandela pasi ya Congo ebandande mokolo wana Mobutu anyokolaka biso mazalaka ndeko na biso akomaki déjà affaibli soki tokendaki na nzela ya bien Mobutu alingaki akende Mobutu alingaki akende ata ndenge atiaki mutu makasi maladi affaiblisaki ye azalaki su makasi te basoda na ye si batrahisaki ye akomaki deya na suka balingaki bamema nzela ata ya dialogue oyo tosuki na élection me bayela biso mutu tokenda de transition en transition muze akufa na kati ya transition Kabila ye na transition à sa l'élection ba élire à se faire élire à continuer à s'imposer à boma à sa l'agnon so passe au biso tozo mona na Congo lelo